Satanas olele kayara yo. Mulobi mukanda mwa Yakobo chapitre 4 verset 8 tokene kosukisa na 10e verset. Likomi monene lobi boye na komo ya tata mwana pe tata mulimu santu. Kolinga makambo ya mukili ezali koina nzambe. Kolinga makambo ya mukili ezali koina nzambe. Tukina kotanga. Tukumi na witi. Opusa na pene pene na nzambe, bongo ye akoya pene pene na bino. Bino batu ya masumu, obongisa bizeleye na bino. Bino batu ya mitema mibale. Bozala na motema moko kaka. Bonji mate, bozali batu ya mawa. Bola tapil, pe bobongisa, bobimisa mayi na misu na bino. Botika koseka, kasi bolela. Botika kosepela, kasi boyoka mawa. Bomilakisa na misu ya nkolo, bongo ye akotombola bino. Tokozongela pona koyoka elamu. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimu santu, nzame na biso papa simoki mangu kiangani, nkolo totondo botoni mingi. Ngai solo nazali mwana mutu, awa papa na ponami, nantina kotele maliboso na yo nzambe, pe liboso ya banganga nzambe na yo, pe liboso ya bana na yo. Nzambe na ngai solo, oyonga na koloba, tikete yo yaka kati na ngai. Tango ponaki Moise nzambe, yo ebi pasi o azalaki kati na yango, pambate azalaki na pasi a elobeli. Kasi yo moko o ebi pasi o nga na zalaka na yango. Kasi tango ekoki o yo salaka kati na batu na yo papa. Makomi tosili kotanga, kasi yo mulimo na yo ngoya na yo papa, ndeke telaka kati na musali oyo aponami mukolo yango, nantina ya kolimbole bana na yo oyo ekomami, yango wana nzambe na biso yaka kati na ngai. Yambo nasengi bolimbisi na o nyonso na salaka, solo nazali mwana mutu oyo nasalaka oyo nalobaka oyo papa namemaka na banzela oyo yo olingaka te ekufisaka yo soni, yango nde nasengi bulimbisi awa tolingi tobana programe yo yaka kati na ngai oyo nyonso nakoloba yo ozala liboso nga nazala nsima, na kombo ya tata mwana pe tata mulimu santu, amen. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimu santu, ba tata na ba mama, tozongisa makanisi na biso na ndako ya nzambe. Liboso ya manso tokopesa lisolo moko. Awa biso nyonso toye na ndako ya tata nzambe, na kanisi toyembi tosambeli, kasi etikali likambo moko ya matei. Kasi na nzela ya matei, mpona koyoka to kolinga esengeli yambo olinga makambo ya tata nzambe. Soki olingi makambo ya tata nzambe, olingi oyo basali na ye bazali koloba, oye kolinga pe oyo bazali kotinda biso, yango wana na kanisi tokobenga mabana ya nzambe. Kasi soki omoni muteye nyonso atelemi ya liboso opesi ye kombo, oyo nyonso akoteya ezala ya malamu, ezala ya mabe, ekozwa isika na motema na yo te. Tolobaki totangi mikanda minei, totangi mokanda mwa psaume 119 verset ya 113 tokoki kosukisa na 115. Yakobo balobi na biso ete Yakobo azalaki ndeko ya nkolo Yesu. Kasi tango nkolo Yesu azalaki na bomoi, Yakobo azalaki mundimi te. Kasi tango ngoya mulimu santo ekitaki na Yerusalemi, Yakobo pe animelaki nkolo Yesu. Nkolo Yesu alakisaki ye vision. Yakobo azalaki mokonzi munene na lingoma ya Yerusalemi. Azalaki moto ya lukumu bobele na Yerusalemi te, kasi na mangoma mosusu ya Bayuda. Yakobo alobaki na bandimi na ye ete, bosepela ndenge bazali konyokola bino, kasi bozala makasi na mabondeli. Ye Yakobo azalaki komema bandimi na ye tango nyonso na mabondeli. Yango nde bapesaki ye kombo ya musalisi. Yakobo babomaki ye na nganga nzambe munene Anania, oyo azalaki nganga nzambe na Yerusalemi. Abwakaka Yakobo likolo ya temple lokola ngonga na biso, abwaki Yakobo likolo kuna
tango Yakobo akomaki na mabele akataki moto. Yakobo ayebisi biso nini mukolo mwa lelo. Yakobo azali kolakisa biso kaka likambo moko oyo totangi na mukanda mwa psaume. Na likambo toye kolobela na mukanda mwa exode. Yakobo alobi na biso nini? Alobi biso bato ya masumu tolela mingi epai ya tata Nzambe. Totika mabe na biso tosala malamu. Biso bato ya mitema mibale totika mitema mibale me tosala kaka na motema moko. Totika koseka kasi tolela. Tolata bilamba ya mawa yango wana tango tokosenga na Nzambe na biso ya koyokela biso. Yango wana tem oyo tokokene nango mukolo mwa lelo ezali ete kuna na likolo eloko ya mabe ekotaka te. Kuna na likolo moto ya mitema mibale akotaka te. Kuna na likolo mutu ya masumu akotaka te. Kasi mutu oyo akotaka na bukunzi ya tata Nzambe kuna na likolo azali nani? Azali oyo azali komi petelo tango nyonso. Azali oyo azali pembeni na tata Nzambe. Azali oyo azali kolinga posa ya tata Nzambe. Yango wana nde mutu wana akobika. Yango wana mukanda mwa Yakobo balakisi biso nini? Kozala na mitema mibale ezali nini? Kozala na mitema mibale na kanisi mukolo mosusu papa Fumalongo, papa Simon Kimango Kyangani alobaka na biso boye. Alobi ete awa biloko eza na mesa. Kasi yo lokolo mosusu ezali na nzela. Lokolo mosusu eza na nzamba. Est-ce que okobika? Est-ce que okolia biloko yango? Alobi ete awa biso nyonso tobengami te tozali bandimi ya tata Simon Kimango. Kasi eloko tozali ko remarquer ezala ba mususu tango wana soki ekoki atiki biso pe akeyi tokobenga mutu wana na komo nini? Azali mutu ya mitema mibale. Alobi na biso tata soki aboti bana na ye kasi ayebaka mwana na mwana ezaleli na ye soki ezali wana ezali ya malamu ayebi mwana wana yango tata mama toyeba ete makambo biso tozali kosala na bunzoto na biso tomanaka lokola tata mulimu santo amwani biso te kasi azali komwana yo na ngai bisika nyonso ya mabe oyo tokendaka azali komwana yo na ngai na makambo nyonso oyo tosalelaka kasi posa na ye ezali te totika mabe eza na nzembo mosusu toyembaka ezali koloba na mitema na biso posa na biso ezali te tosala masumu kasi na minoko tolingi kobenga Nzambe tango nyonso kasi ndenge nini ye akosepelisa biso soki tozali kokangama na mitema mibale mibale. Batata na bamama, pasi oyo biso tozali komwana lelo awa na Lingomba, ezali te tata aza na bokasi te ya kosepelisa biso. Ezali te tata mulimu santu, azangi makasi te ya kokanga satana. Satana azali ekelemo ya tata Nzambe. Kasi soki pasi oyo tozali komwana, ezali makambo na biso ya mabe, nde tata azali kotelela biso nanu. Pote tobongwana, soki tobongwani, tokomi bato ya mutema moko, yango wana nde tokosepela. Soki tosepeli te, ezali bunzoma na biso. Yango wana ndeko na ngai, yo na ngai, tango yango oyo oyo tata apesi biso. Tolobaka na biso tango nyonso te, tango oyo ezali tango ya biso batu. Kasi mokolo moko ezali kozela biso, ezali kozela ngai, ezali kozela yo. Mokolo wana ezali mokolo nini? Ata olobi te ngai tata, nazalaki vema oyo abanda kopesi yo bilei. To papa ngai nazalaki musale mingi na Lingomba na yo. Ubi ngai tata Isaac nazalaki selo. Kiselo ki pasteur ki nganga Nzambe. Kuna na likolo e kontakate. Kasi oye ko konte kuna na likolo ezali motema na yo, ezali motema na ngai. To mituna. Eske kati na masangi ya batu mabe. Kuna tozalaka te. Kati na likambo oye batu oye bazokangisa likambo pona kobongisa Lingomba, pona kobongisa tamu limu santu. Tozalaka te. Tolonga na nzela ya mabe. Yango wana liboso tokende na mukanda mwa Matayi tokosenga nanu nzembo kuna na chorale de dirigeant. Oyo elobi te sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango, sosola tango, yo, akondi.
na likambo toke na ngom koloma lelo ezali ete kolonga ezali likambo motema kasi ezali pele likambo oyo ya mutu oyo atosaka malobe ya nzambe tolobi kolonga ezali likambo motema kasi ezali na likambo oyo mutu atosaka malobe ya nzambe na kolonga tata mama tango yango kuna na mukanda mabanzembo tolobi kuna David ayinaki bato mitema mabe bato mitema mibale David ayinaki bango kuna na mukanda ma Exode balakisi biso likambo ya makanisi makanisi oyo ya mabe ezali koboma yo na molimo pe na nzoto awa na mukanda ma Yakobo balakisi biso likambo ya oyo asalaka posa ya nzambe akokenda nzela nini awa na mukanda ma Matayi elakisi biso nzela mibale sikoyo yo na ngai toyeba ete tozali awa tango tozali na bomoi tozali bosa nzela mibale ezali shwa epa na ngai epa na yo oyo kozala malamu landa oyo kozala mabe tika pamba te nzembo mosusu ezali koloba ete mutu na mutu alanda tata na ye tango ekoki oyo ya yo kolanda oyo kosepela na ye soki okosepela na tata nzambe tika likambo ya mitema mibale zala na motema moko soko kosepela na satana landa ye kaka pamba te yo moko na ye bosi pe boyebi makambo nini bokangisaki yango wana oyo nzambe apesi biso etikala bongo na kombo ya tata mwana pe molimo santu amen totelema tusama sedieto ye na mo mazulu bika nkumba oku ya zituswa bika kefumuki ya kukwiza bika lozolokulova ngama vantoto pe bonso mozulu diako etu kalumbu kalumbu utiamudile lumbweki utiamudile lumbweki bonso betu utiamudile bantu vidifuka kutu twalane mpo munoko kasutana mukyambi kadi kyako kimfumu yengolo yenkembo byamvu yamvu mukumbwa se emwana emwana velela amen mokili mwangai yawe mokili moko mokili mwangai moli mosantu mo bebi nazali koya noki mwanga mopoli mokili mwangai yawe mokili mwangai moli mosantu mo bebi nazali koya noki mwanga mopoli bandimi banga na yoki motema mawa mingi kati na bino bakozanga nkembo oyo ezali mawa bandimi banga na yoki motema mawa mingi kati na bino bakozanga nkembo oyo ezali mawa ngai nalingi tete moko na bino atikala bino bopalanganise na misala mabe ya satana ezali mawa Thank you.
tozali na communiqué ya lombango esengami na ba volontaire bakende na dungi pamba te kuna manioke ezali mingi basengi na bino mbo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo mwa lomingu mokolo monene dimanche le 4 septembre 2016 tolandi matei mapesami libiso na papa selo ilunga isaac matei abongisi libiso na mikanda mine atangi libiso okanda liboso psaume de david 119 versets 13 à 15 Mokanda mibale Exode chapitre 20 verset 1 à 17 Aleki na mokanda misato Jacques chapitre 4 verset 8 à 10 Pe mokanda ya suka Matthieu chapitre 7 verset 13 à 14 Tolandi na bokebi nyonso ndenge ya limboli biso matei mama na likambo To bomba pe to salela po to bixama. Ni tukubokele wiza kuntwala musikirisa bana baku yefokola sa tusamba munkumbwa se yemwana imwanda velela tufukamane muvutule funda de matondo kwa bero batatu bandongu munanke barutu kebelenge fukudi anvi mbarutu mwese negekia tuiziringi munzo ya nzambi nzo ya vauka Mwe longi dina kuta kwa bitu. Pasi tuwa lunda, tuwa sadela diompe. Lumbu kimosi kutu vingi la kiampasi. Kina tukuzitanga mbalu kwa ngeta tanzami. Tangu rutu veni, pasi voto wa kivelelesa. Ankwa nzambu, bavele la montima, kadisi ba monanzami. Lumbu samba nukia nzambu nukia vundu. Uno ilumbu kia lumingu kiwa vunda nge wa nzambi yetu. Matempelo mazinzoza nzambi mameni zibuka mwanza ya mvimba. Mkembelela yesani sina nge wa nzambi yetu. Betu mpe kuku Yerusalemi katuvila kane dioko. Kadi meso mwanza ya mvimba matali kuku Yerusalemi. Pika bisambu ya Yerusalemi mpia vulu za nzambi ya mvimba. Zulu ikunda kieno, toto intikula malu. Betu katuni kulusonga kumena munza. Beno lutumenezaba mena munza. Tala zimvita, tala lufua, tala malata. Malema pe makotele munza ya mvimba. Beno insadisi muna ntangwa mpasi. Luiza ratusadisa. Banzela Afrika, banzela Kongo. Kongo Brazza, Kongo Kinshasa, Kongo Angola. Ma Kongo mamatatu mena munanchiruru za bendo batatu banlongo. Banzela mbuta za dibundu,
minkuikizi yemende bikuikila. Banze la kwankangu kotanga mu Yerusalemi, yenkangu uvaikanga mu Yerusalemi. Matukwize langa mu Yerusalemi, benu tumine mazaba. Bika ndose zenu za tala kuna esu wa simamvita. Sito vaika kungane, ilanda programu zisidi kunima, vitetu salamanima wakengisa sumule onze wa kalepi, muna zola kwangisi, ye mwane mwanda wela. Amen. Na kumbu ya tata mwana pe, tata Mulimo Santo. Tolandi matei na biso tata selwa te biso, abandilaki na banze mbo bayuda, akena mibeko, mikanda na ye asuka, tuyuki, tubomba, tosarela, pona mukolo wana, tubika. C'est vrai, biso lo poso mwindo, tozana mukumba munene. Olubi makambo ya kala, lobape makambo ya sika. Tangu tozali, tangu ya tata Mulimo Santo. Kambo uyu ya tata Mulimo Santo, eye la kabiso. Uyu bakoko na biso ba mwini pasi, ba tata na ba mama ba mwini pasi, sikao ezali tangu na biso. C'est vrai, ezali pasi. Likambo tata Nzambe babundisa kango tangu nyonso. Surtout na tangu tozali mokili mobimba ya kuningana. Bazali kotala position ya moto na moto. Biso tolobaki ke na lingomba na biso. Tokokota na ba mouvement ya mabete. Tolanda oyu Nzambe alingaka. Oyu mpe bazali koteya biso. Lakisike tumi batela. Tangu izali tangu ya tata Mulimo Santo. Na tangu oyu. Tata Nzambe akanselaka Jacob. Na libota na ye. Promesse ezalaki ke. Biso pe na tango na biso toko sepela. Yango wana kolo Yesu suki ayaki pona kobikisa milimo nyonso ya mokili oyo. Mundele to mutu mwindu. Na maloba na yo ya ye alobi ete sima na ngai mosusu akoya. Meye wana Mulimo Santo. Kambu wana batu bayuka kayangu, basimba kayangu makasi. Mulimo Santo. Kolo Yesu babengi e profeta. Kuna epana bangu. Bandimite kazali mwana ya Nzambe. Mena promesi na yalobi ngai na zali mwana ya Nzambe. Oyo bandimelaki ye bango wana balongaka. Oyo bandimelaki ye te pasi. Po soki totali na tango ya kolo Yesu. Bato oyo bazaki molamo pana ye. Eske bazali, bazali te. Oyo pe basalaki mabe na ntango na ye, eske bazali, bazali te. Bokuna na bango wana ezali ndenge nini. Ezali pasi. Kola alobaki ke mwana Nzambe, Mulimo Santo akoya, mokili mobimba bayokaka, akoyela ndenge nini. Na lonzoto ya ndenge nini. Positionne ekozala ndenge nini. Tango baye koteya biso na likambo ya kolo Yesu. Ba oyo bayaka liboso bakomelaka wapi na Angola. Na mbanza Congo.
na Rwanzinga. Esikuyu confusion ekoti. Bisutu mimi likambwa nzambe. Mama kimpa vita lobi biso peto za nzambe na biso. Kombone kimbangu. Kondima o ba yete. Esali pasi. Tokondima nani, tokotikande nani. Mama oyo bosimba ye awate, azarate. Me mwana ya moto alobaki ya solo, ke moli mosanto akoya, kombo na ye Simo Kimbangu. Tango wana sikoyo babomi ye, elembo ye monani esika babomi laki ye. Na mwana, na mobali na ye. Balobe, tomemi masumu. C'est trop tard. Balandi va koki kozwate. Kambango ye wapi na Congo Bango. Congo Bango est égal RDC. Moli Monsanto, Rosala Ndengini. Tata Simo Kimbangu, aye komona na na lokota français, balobi prophète. Na Kikongo balobi ngunza. Pona nini babengi ngunza po azali kolenga. Me ngunza wana tuzui basanste prophète wana bamindele balobi. Oya mona kama kambwa batu pealo baka makambwa batu. Sikoyo likambwe bomba ni mwaye bomba maizalite biso tolobi molimo mosanto Saint-Esprit. Likambwe ezwe esika nango. Ezwe esika nango. Sikoyo biso batozwe likambwe totina mesa. Tuza kotonga lingomba ya tata moli mosanto. Misala batikele biso ya tata moli mosanto. Kuna na bayuda batonga ke lingomba ya nkolo Yesu me. Natango wana baye koboma ye makambu ebonga kite. Azungili biso mbala mibale tata de alungana. O union sezaki na programme kuna eye kosalama awa. Tempelu tovandi lokola etonga miboye tokobuka yango te. Bikeke na bikeke kotikala. Mekura babuka ki yango deux fois. Ya troisième fois eye kotonga ma awa. Oyonda kumoyi Salomon atonga ki. Baye ko buka yango sali mosusu me ba mir na ye za nakati me oyo ya troisième fois fallait tonga makuna eye ko tonga ma awa na mis na ye moko tata de alungana kolo Yesu el accepte esili akokisi mission na ye tango baye bike prophète abimi kuna na Afrique na Congo mokile ningani maloba na yeta ngwebime na 21 esali passe na batu nyonso sali passe a ngunza bimi kuna ngunza mowa na ngunza ezana Kikongo tala likambo munene ya mutuya ezali kati na biso. Oyo elukamaki kobanda na 13e siècle. Kambo ya molimo mosanto. Ya Saint-Esprit ekobimela wapi. Ekobimela pa na biso. Elero biso tozwi chance ya kotonga lingomba ya tata molimo mosanto. Gaki suki azali ayembela biso nzambe, nzembo pardon. Oui, quand un pico.
na musala ya tata eza na kikongo gaki pe atina lingala gaki soki ya sidisi na kikongo jeteki okoyemba yango faki poasili sapona nini likambo wana fe kote la biso na mutu to bosa na yango te oyo musala ya tata totonga Yerusalemi ya sika gaki tupesi bino tao boyemba nzembo Tango ekoki ni kukebya Yerusalemi bifungwami bo namo salama tata wekela kamela bino lelo kobyanga manangai tango ekoki ni kukebya lola pe bifungwami bana banga bana banga ye na sepeli na boye mwa bino babuti babino bango sike komi ntango na bino yembo na Yerusalemi ezali kozela bino yese na Yerusalemi ezali kozela bino bana banga bana banga ye na sepeli na boye bwa bino babuti babino batambolaki sikengo mitango na bino yembo na Yerusalemi ezali kozela bino esengo na Yerusalemi ezali kozela bino boya totonga nkamba boya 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 totonga nkamba boya boya sanduku ya elaka
merci Gaki. Tolande na lingala. Merci pe j'étais qui. Tolande on a qui Congo. Merci Faki et à Panzi on a mokili mobimba. Nzembo Elobi ya sepela kami ko ya na bino. On a retourné à Yélu-Sélémi. Les Kambouana sont aussi bien. Tant que les Tata Molimo sont, ils ont dit tant qu'on a vu sur la Pessi. Ils ont retourné à Yélu-Sélémi à Sika. Ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit Landali kambo ya mize bokok na biso ba professeur ba keka galelu pona nini tozo ko préparer 2021 nini toko lakisa na mokili mobimba 1921-2021, 100 ans ya lingomba. Tala likambo. Oyo, mabota, bakoya, bikolo na bikolo, bakoya. Nankamba, koya koyoka. Lingomba, tata simokimbangu, isali nini. Lingomba, tata molimo santo. Oye, pesameli pona biso. Automoyen les passe 4400 ans ya boloko moto mwina ko ko sala likambo mona na mokilite lelo foto sala likambo kambo ya moto mwindo eume la kate koma musika te zina koloba mamingi ah tata simo kimbango akufi bakamona yepe sili batala ba papa batele misili ngomba eke na mokili mobimba. Ah, ba papa lokola bakei esili. Siko tango na biso ya ngoyo. Makambo ezo kota ya ndenge na ndenge. Me biso tolobi totel melaka ka place totel melaka. O ezali chance na biso. Tobungisa yango te etikala na biso libela. Mission nino yela kina mokili. Yo, kote na lingomba tata simo kimbangu. Po sala nini? Ngana telemi. Suki na lubite, na bebisi. Fona telema. Eloko nini ngana telemi? Botongi kaka yelu selemi. Fumambanza zo kenda lubi, Bobosa na te kotonga yelu selemi. Soui botongi yelu selemi te, kimi eko za nabino te, pasi nabino eko sila te. Tata batanto alobi etanke atalaka vile ankamba. A, bapa ya bazali koya, batu mingi bazali koya. Mupa ya batalaka ena elongite, nalibumu, asele misionai, devoir nai, ya kubatela, ya kotala. Mbeba ikuye na yelu selemi, ezota la ye. Suki ya lubi te, ekozala foti na ye. Me suki ya lubi, ezasu foti na ye te. Tata selo a te ibiso, devoir na ye. Pasteur a te ibiso, devoir na ye. Mission ya ye la ki yangwana. Biso pe bayoki, bandimi, tuzana devoir na biso. Mukonzo suki ya sengi, tuzala devoir wana. Tala makambo ndenge yango ezali laka. Mama Rose Lukisimba aza kuna na Lualaba. Kuna pe mukonzi mama ministre azali kuna. Naibike ba mama baza kolanda biso kuna na Lualaba. Naibike ko député aza kuna donc ya mama. Alors, ba mama botelema, tu chiribino bambanda apaki.
nous sommes Batata batelema, bamamu batelema, misale monana, lingom batelema, tozola la pongite. Bisou na Congo central, to yebilindenge to tongelake na kwa mintino. Après le 12, to tika bato, te na ba fleuve, kobana na kazanguru, te ba fleuve, batambola. Pour 2021 ou bien 2018, Sony est à la thé pour te faire la misée. Batou barovanda les sous-souté, batou faux batambola. Tout panzi batou. Président du collège, Azakonana Dundu, Lunda Nord, pour aller Kamboukaka sensibiliser. Azaki na Lunda Sud, akila Lunda Nord, bandeko na biso ba choko kuna ba telemi pona misala. L'état pe a telemi le likambo wana. Na Brazzaville, ba telemi telemi, bazo tala, bazo sala misala. Donc les trois Congo to telemi ne la likambo oyo, ya botonga Yerusalemi na Europe. To yibike to kolonga. Kola ba koko na biso balonga ki batata na bamama balonga ki biso pe nzambe akolongisa biso matei nyoso eza koleka po ete tozala ya kolamuka tosala misala mbongo za nango te eloko okoki otindi eloko ezali te tikete nzoto nanga moko ekende kosala misala. Et ça te voit, mission na yo, yé la ki na mokili. Yango to landi nzembo oyoke, bango bazana esengo. Esengo ndenge nini? Toza ko matangomba Yerusalemi, pona ko tonga partout. Le 12 février, ba volontaire ba koti. Le 22 mars, ba protocole ba koti. N'avril, l'ingomo mobimbatuye, si tu kapola ba mouvement, a otuza kolobana le 12 septembre, fliki, ba komata mingi pona toloba ki bazala ntintane. Donc, kamona biso, nenge to klasaka yango, tozo kende bongo, fliki na gauche, total abino le 12 septembre. Coral C akoya. Centenaire ya Braza akoya. Ba scout. Croix Rouge tokozala awa le 12. Souci nini ya botongi kaka ya Yerusalemi. To simba likambwana tokena nango. Kolonga ezali. Tokolonga. Tango ya tata molimo santo. To telema biso nyonso to sala misala na ye. Na kacha bolingo mibeko pe misala, tata mwana pe, tata mulimo santo. Amen. Batata, bamama, matoko, yezindumba, tuleni, lusikulusu, lusiamusu, longi dama vipi, kwa sede to tata mwanda velela. Bika twa waye lunda esali radio, mana mavovele mpeve kwa mabundu. Bika twa tonda dio, muna mkumbwa se, mwana ye mwanda velela. Mkumbwa se, mwana mwanda velela mikola na mikola mikola baina yo
kaka Swahili emera mikono. Asante wadogo nikitani sisi wote tumepita kujisikilia ya kwamba mambo yanazidi kwenda vizuri katika mwisho wa yote ya sasa. Thank you.
Oh,